Lisolo na biso eza kokoba kaka et voilà tomoni na kati ya mboka epai mwana mwasi azozwa pouvoir na makasi, azozwa yango na agression na manzaka ya nkoi. Abongwani nkoi mpe abandi koboma moto aboya te, alobi akorenie bokita bomata. O bandeko, topesa ye mikolo, topesa ye chance, totikele kaka transition. Ebongo banzamba mabele kutu babimi makambo oyo. Mais à la place deux forces opposées, lokola tomoni na ngambo Uju ye mpe azobatela na nguya na ye, na ntango na ngambo oyo Agaba azobebisa mpe aza kotinda les 4 héros. Voilà deux forces opposées, bawelana oyo akolonga aleka makasi. Tolanda nguya moko ezobeta kote oyo bazoyeba te. Voilà baluka prise à bien. Prise nini e? Bango mpe molende kaka bazotambola, bazokende, bazoluka. Mbala moko, mbala moko, mbala moko, tremblement de terre, libulu efongwami, bazindaka te, bazindi. E, match esili. Ah! Agaba atali alobi, hey! Bakamwisi ye. E. Donc akalikilaki eloko ya boye te. Ye pa tika rien, molende. Sûrement ba réplique, ye pe réaction. Azongisa bango na mokili. Qu'est-ce que c'est? Eh, finalement bazobetana, nani azolonga moninga? Ngambo na ngambo babongamaki penza. Nayebiki Agaba jamais akotika biso. Oui oui, Agaba aza danger. Atako bameki biso bakolonga te. Tokei. Landa ngai, tokei. Yebake ngai nde Agaba. Oyo aleki nguya nde nani? Ameka ngai sikoyo. Bino botika bango bakokende. Bokende. Bokontinue parcours. Ah, ah, ah. Ndenge alobi eh. Voilà formule nini ebimi awa, formule ya liaki. Liaki epanzani. Epanzani mbala moko adani na mabele. Oh bazambe ya bakoko na biso. Bazambe. Oh nasalelaka. Oh bazambe. Oyo nasalelaka. Eh, sikoyo etikali abelela so nani? Apumbwe mbala moko transformation akoma dragon. Voilà guerre ya milimo. Likolo ya elembo ya bokonzi. Voilà ba milimo etomboki. Bilombe mibali batambola oyo ya bango bamona bamona zamba zamba bakoluka eloko moko e na mboka mpe bakozela Polaren na Omekagu baza kozela. Ye tambola. Suspense. Tambola tambola balembi balobi e Nzambe tolemba tolembi tolembi e topema topema o pema. Bisika banguya esimba bango ezali yango oyo. Butu moi nganga alalaka te. Po laboratoire soki ekangami keba ba solution ekozanga. Likolo na bango dragon na libanga abwaka libanga mabanga bandeko mabanga ekanga nzela tremblement de terre mabele ningana Balobi komba oyo otie nga mpe na tie obeti na beti obakisi na bakisi oyo molimo nini oyo oyo ezali ko déranger na kimia ya temple na ngai lie sacré ningani likolo na yo amituni mpo nene répondre yo moko kaka luka mpo makambo oyo eza makasi mingi nini etikali asala abeleli ei o oh, nzambe na nguya nayebi nasalelaka yo yanola ngai awa na mboka tala batikala balelaka bolingo balelaka bandeko balela bana banda bakenda sango te idioma eh? Eh, olobi nini wana eh, ça va ça va bien est ce que ça va naza malamu bon nde nini mama na yo eh, ye na papa bakendaki bilanga oza sûr ça va eh, ça va bien mama bon pesa mama na yo mbote likambo te ça va te atika kokosa bolingo esi ekatana banda mobali akota zamba atikala kaka ye moko lokola monzemba Voilà koma kolela soki akozongelaka ngai mpo masolo ya zamba yango toyoka balela bolingo banda mibali yango mpe bakenda suite te sango te idioma Hey, idioma ça va idioma lobela ngai qu'est-ce qui ne va pas neka est-ce que ça va Neka. Neka. So, if my Oba soki oba oyo ya ngai comes back from the evil azongi forest, na voyage oyo na zamba Janonebe, mpe aganye azwi he elembo ya will leave me bokonzi for the princess. sikoyo akotika nga mpo abala princesse No. mbano mm -mm. Cause of our ancestors. oyo banzambe ya bakoko na biso Allow this to happen. bopermetre makambo boye esalama te yoka princesse atelemi wana She is. o omeka aza ndoki yo koma sa olobi na likombo na nga boye yo yo nani yo koma sa limbisa nga princesse pardon manzaka mankoi alingi kutu te babeta masolo mabe ah manzaka mankoi asasa bango kosasa asasa bango bandeko abongwama tigresse nzoka yango nde masolo oyo elelisi bana mboka bandeko ijo makima abeti kaka lisolo keno soki mobali na ngai azongi akokende na princesse babalana mbano bayoki ye mbala moko amemi ngambo benda pema mosika ebongo aleki tigresse na mbangu oh. Mosusu mpe azalaki wana azotala, azotala mwana mwasi bapema meli, azobanga likama ezoya na nsima, azobanga liwa mpo ayebi somo ya manzaka na minu ya tigre. E, aza mosika te likolo ya nzete azojimele panza ye asasa ye manzaka mankoi ezolimbisa te ezobikisa te nzoka moko azalaki wana atali alobi somo oyo moto akobika te atika nabikisa molimo apoti mbangu akei akende kopesa sango eh, nzoka manzaka makoyi na nsima alanda ye moto akobika te nayebi ke manzaka na mino elimbisaka te azozela ye ah bandeko ebanda mesila te massacre affaire oyo tigresse azopanza voilà bato baza kokufa mikolo nyonso. Esili te. Nini yango kaka? Oh! Voilà moto nyonso azoluka kaka ndenge akozwa elembo ya bokonzi. Likolo dragon akiti. Nayebi ke eza uju. Po a defendre bana mboka esengeli a empêcher bato baya na nzete bazwa yango bakende. Kamata nsangi. Hey! Voilà uju très bien entraîné na molimo na nzoto. Fara fara contre un vaillant héros. Ezala bitumba molimo azali. Kamata retour. Yeye pe azosalela banguya na ye ayebi. Adani atikali na nsima, Uju atelemi. Zoto na molimo aza kale. Butu na moi azali. A éliminer un vaillant héros. Moko alongwe na liste batindaki bino. Oyo nini? Bika ntango molai mokonzi. Nini yango? La reine, eloko moko ya somo esalami lelo na kati ya mboka. Bana basi misato babomi bango, bapanzi bango na nyama zamba. Mpe mwana nga moko ya mwasi. Bon, d'après makambo tomoni la reine, ezomona ke c'est vrai. Eza ke nyama zamba moko tigresse moko abomi ye. Yo, papa oyo, est-ce que esika ekomi zamba? Okanga banyama? Soki mwana oyo babomi ye na tigresse, kota na zamba kasi luka tigresse yango boma ye ti. Eh, soki obomi ye esili. Eh, ma princesse, kanga monoko na yo. Bolongwa awa. Eh, eh, zela zela yo papa oyo. Owuti kobenga ngai nde princesse, ngai omeka gu. Limbisa ngai eza kaka monoko eza na libaku te. Bolongwa awa. Palangana. Ba comprendre que nyama zamba balobi bien tigresse moko azoboma batuna omeka gu yoka pe kowangana soki bomonaki nyama soki tigresse bokende boboma tigresse yango kasi ye moko amiyebi alors que bazalaki, bazalaki 4 bakotaki na zamba à la recherche ya elembo moko sasili deja kokende misusu bazokoba kaka aye kotuna nganga ndenge nini kuna bazwili nga elembo mokonzi nanu te mokonzi Moko na bango akufi. Oh, ce n'est pas possible. Comment ça? Atakaki bango pe abomi moko ba mibali wana. Nga moko nakokende sikoyo. Nakende kosilisa ye nga moko. Ah, zala prête alors okufa. Yeba ke okokufa. Mpo na nini? Parce que famille epesi ba sacrifice na ba prix yo okoki kopesa te. Wana eza kofinga ngai s'il te plaît. Olobi prix, sacrifice. Eza na sacrifice moko te nazangi kofuta. Yebisa nga sacrifice yango eza nini yango ngai omeka gu naloba naboya nakozala mokonzi mpe nakolata couronne nakogere nakodirige bokonzi oyo moto akosala te uju uju ye nani nani eh? nalobi na ntango oyo combien de sacrifice osengi ngai soki makila bato bazala combien loba ah, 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 ah. Ekomi kosekisa yo. Mokonzi, nasepeli ntango ozalaka na kanda esalaka nga bien. Oyebi mpo ya nini? Yo ozali mpenza image ya tata na yo. Azalaka moto oyo determine, azalaki prêt ya kosala nyonso oyo ye azalaki koluka. Mais mokonzi, naza na posa osala eloko moko mpo na ngai, mpe oyebi yango malamu. Oyebi yango malamu. Think about it. Yo kanisa bien. Think about it. Kanisa malamu. After then, Sima na yango, what price you need to pay. nakoyebisa yo nde prix nini The kind okofuta of powers that you need. mpo oyamba banguya mosusu oyo oza nango mposa. Okende kopanza uju mike mike. E, bazobakisa kaka banguya. Eh, seke nganga oyo azosala marché ya banguya. Alobi eloko te mais condition moko kaka balobi na système balobi yango na ba code andima to aboya mpo babakisa ye nguya encore ye mpe azoluka bokonzi oyo akoloba nsima landa uju mpe azotambola azoluka Ye pe na bitumba alobi akotika te. A, nalobaki na nzoto na molimo azali entraîne na nzoto entraîne na molimo balobi hein, ha, ushimata. Abeta ye mokongo na mabele, mwana mobali atikala. Voilà akomi kokitisa bango moko moko. Ezala na nzoto to na molimo boya te. Aza kale. Te guerrier bakufi. Mibale batikali. Ekosuka wapi? Onowu, mokonzi, tala mabele oyo topesi yo. Nyonso ekomi ya yo. Ya solo, mpe eloko nyonso olingi, ata nini, yo loba, okozwa yango. Yo oleki bango nyonso. Nayebaka ke tokozala jamais na reine lokola yo na mboka oyo. Mboka majama baloba malamu soki mibale bazali awa. Bazwi mabele bapesa onowu. Eh, oyo corruption te par hasard. Est-ce que balingi babeta carte ya suka mpo onowu akota masolo to ndenge nini? Asepela abina ayemba. Bakanga bilongi tala tala tala. Nzoka likambo mosusu ezali awa. Abalula abalula elongi amona boye manzaka mankoi. Manzaka mankoi. Nzoka ezalaki nango motambo e. Alota ndoto eh onowu. Azela makambo yango ekoma realite te mpo eza ya kobanga mingi. Bato babangaka liwa mpenza bazali eh. Eh onowu akomotala nzinga nzinga. Liboso na ye c'est la reine. Yoka onowu. Ye makambo nini ezwi yo boye ko eh, eh, ma reine juste eh, ah, naloti ndoto mabe mpenza ndoto yanga nazoganga mpo zolengalenga ah te limbisa nga ma reine eh, boyei malamu na ndako na ngai nakende kozela yo kiti eh, non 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 tika naza mposa kofanda te likambo non non likambo te nake na ngai nde na plantation bilanga ya mobali na ngai yango nalobi nake naya kozwa yo tokende bongo nalakisa yo eteni ya mabele nakabeli yo mbano makambo amoni na ndoto yango ekomi ya solo nabi nakoka te nakoka te la reine pardon limbisa nga namoni libumu ndenge eza kolekela ezokata te koleka na koleka pulupulupulupulu akoseli libumu makambo nzoka makambo ya ndoto ekomi liboso na ye Ndoto elati nzoto, akomi kobanga akende mpe na bilanga. Ntango bakolakisa kaka bilanga yango oyo, manzaka makoye ekobima. Realite nde yango oyo, toza wapi? La reine aleki na ye. Awa obangi bakabela yo te na mabele, vanda. Eloko nini etikali toyeba? Bilombe oyo bakotaki zamba baza wapi? Po ba oyo bakufi bakufi. Voilà deux forces nalobi na kati ya zamba ezolukana. Epai Uju na Adane, epai pe Agaba. Dragon ye wana amemi ye. Ah, babandi kosila bien bien. Na maye wo mino ya ngando ebukuti ye. Et voilà histoire yango ezokende male malembe na kosila. Nayoki yo Onowu. Pe naza na esengo. Oyebi nasepeli parce que finalement oye ko comprendre que bato yango oyebi baza bato mabe. Hey! Makambo kokamwa o. Namoni yango boye na ndoto. Baza ba vrai ndoki bato oyo. Oyebi nakokaki kondima te oyo miso na ngai emonaki. Tika banzambe ya mabele oyo bapamela ba, ba bango, baza bandoki. Ah, likambo te, likambo ekwei espesi yo mayele. Awa omoni, zala prudent. Nandimi ke banzambe ya bakoko na biso kala mingi te bakotia point final, bakointervenir, bakoya. Est-ce que bakoya kointervenir? Hey. Pardon, une fois de plus. Désolé limbisa ngai. Likambo te. Hein, na comprendre yo. Immédiatement ntango nakokoma na Umbago nakoloba na bana mboka na ngai na ndimi ke bakocomprendre ngai kasi nalingi te opermettre likambo oyo ya visite na ngai awa bato bayeba yango ezala secret na biso mibale. Eboni alobela nani? Yo oh, vanda na yo nazo comprendre yo. Nake na nga merci beaucoup. Akomi kondimela bandoto. Azali kutu te ta mosakoli to o, to eze mwa ya koloba. Banzamba mabele pe elikya ya pamba bazoloba kaka te. La reine atamboli ndenge alobi ake na bilanga oyo ya mobali na ye. Mobali atika ba bilanga ebele. Akende na ndoto te mpo moto moko alotaki yango deja. Na nsima tala Onowu azozunguluka koti koti zamba zamba mpo makambo amoni na ndoto. Mbote na yo marraine. Eh, kanga bambote na yo lungwa. Na ye awa mpo nakebisa yo, soki oza na likambo na disparition ya nzete ya bokonzi ou soit oza na likambo na nsima na yango, ndimela ngai, ngai nakobebisa yo, nakoboma yo. E, kanga monoko na yo, yo zoba. Nakoloba mbala mibale te. La reine ali akebisi ye. E, bato mosusu mpenza baza awa ba suspect, bazokondane kaka tata oyo. Yo oyebi mingi, eske yo te moto ozomanevre babomba nzete ya bokonzi? Toyebi dragon abimaka wapi. Moto abongomaka dragon eza mwana mwasi. Uju abongwanaka dragon. Voilà, na bilombe nyonso batikali boni ye abeta puissance ya moto na epee, ayebi te ke moto ya dragon nde ezikisaka. A retour ya moto ya dragon, moto epela, moto azika. Oh, me natuni, me bilombe nyonso basili ti baoyo balingaki bakota zamba kaka nyonso wana mpo babala princesse, bakota boye basuka na moto ya dragon. Uju yeyo azobongwa na dragon, et c'est la force oyo ezalaki capable ya koempeshe bana mibali bakoma batia loboko na nzete ya bokonzi. Agaba, likambo nini nazomona ako eh? Ndeni boye ko ozwi nzete ya bokonzi te? Nazomona bango te, bango nyonso esika bakei komi molili na bisala quelque chose. Mais non, Agaba, nalobi nazo nazomona ndeti bango nyonso bakufi. Ata bango nyonso bakufi, bon ndeni kasi tokozwa nzete ya bokonzi? Mpo esengeli ngai nakoma mokonzi ya mboka. Nakozwa ngo ndenge nini? Tala, esengeli sacrifice ya monene epesama wana, c'est le seul moyen. Sacrifice, sacrifice, bakomba sacrifice awa ekoma eloko pamba. Marraine, baguerrier nyonso totindaki kuna, bango nyonso bakufi. Olobi nini? Sacrifice ya monene esengeli epesama. Bazwi défaite, bandima kaka. Bon, likambo te. Combien bamitu boni ya bato? Lobela ngai comme ça napesa te. Eza soit yo to omekagu, moko na bino osengeli ase sacrifier mpo mosusu nde azwa pouvoir ya kosilisa likambo ya trône. Agaba, yo na ngai toyebi bien, wuta mokolo ya liboso tobanda bitumba oyo, ngai nde nalingi trône. Ngai nde naza koutilize ye, aza mpe mwana ngai nabota te. Après tout, sikozoloba boye mpo ya nini? Soki moto esengeli akufa, ye nde moto akokufa, ngai te. Alors ekokisami bongo. Agaba mbano oyoki bakopa yango. Nzoka mama panzi basecret toyebaka te. Alukaka trône, atiaka mwana liboso par stratégie, nzoka abota ye mpe te. Makambo alobi eza jete. Elingi koloba mama na mwana bayebani ke baza mama na mwana te likolo ya trône. Pouvoir oyo, bato na ndako moko bakobundana, bakobebana, bakobomana. E na tour ya omekagu ye pa ye kaka esika moko. Sikoyo ya oloba nini? Merci mingi, nandimi bolamu na yo. Oh, eloko nini yango bayokani mpo apeseka merci? Ah, na comprendre. Omeka akabi mobimba, apesi mobimba na ye na nganga. Nganga alobi mama moko na bino amipesa, nzoka nde si batravaille match. Mais nazomona princesse te banda banda ntango nini? Nazomona esi te awa. La reine azoluka princesse. Est-ce ya solo moko na bango esengeli ase sacrifier? Nzoka oyo aleki mayele awelelaki kokende liboso na nganga na palais royal. La reine asimbi ntolo, voilà signe ya makila. Nzoka nde omeka agu aza prête à sacrifier la reine. Boye nde alingi aéliminer la reine mpo ya régner. Agaba, agaba. Agaba asimba tolo. Bato baye mbangu batala boye la reine alali. Explication The mpe eza te. life we are living is spiritual. And only the spiritual Oh, control the physical. yeba yango ke mo, makasi ya bomoto ezalaka na molimo. You now have the Molimo power nde to etambwisaka overcome nzoto. power. Ozwi sikoyo nguya koleka. Go to the evil forest. Nguya nyonso eza na mboka. Yo moko Come and rule kende the throne of your father. zwa eloko wana na kati ya zamba. Destroy anybody on the way. mpe nsima ozwi bokonzi ya ngwende ya tata na yo oyo akotelemela yo boma ye disparu omoni makambo yango mayele mabe omekagu ntango alati nguya bandeko akende totala nano soki mpe mbala oyo azwi mpenza nguya Adane azoluka elembo nzoka yango oyo nde ezalaka na mokonzi. Et voilà, yango nde eloko bato bazobomana na likolo ya trône a sentir mpo ye mpe aza moto ya banguya. Ye mpe ayebi ke soki aza visite par une autre puissance akoyeba ke nguya mabe eza koya. Suspense. Eh, présence na ok eh, wapi ye alobi wapi ye esi akufi uju na baparent na ye esi bakufi oyo eza elembo yango nde oza koluka Yaka kozwa yango. Yaka zwa yango siko soki eza mpenza ya yo. Alobi bongo eh, bongo ye pa koboya. Nayebi oza na ba intention mabe. Nakotika yo mpe to réussir yango. Voilà affrontement. Akoteli ye ntina kati ya lieu sacré. Aye na mabele na ye. Aye kobundisa ye mpo azwa kaka nzete ya bokonzi. Et voilà ba puissance mibale suka nango moko alongi. Ah, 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 ah. Omoni eh? Nalobi pesa mbote na bakoko na yo sikoyo, kende zwa moto pela. Abandi ko frapper ah, ADN. Voilà mbala moko mabele efongwami. Wapi ye, wapi ye? Onou. Oui. Déclarer sikoyo nakomi le roi. Nakomi mokonzi ya mboka ya Machama. Eh nalobi eh, mbala moko déclarer nga roi. Mais moto aza awa te, peuple eza te. Eh sikoyo bana mboka onou. Tala, oyebi bien. Yo nde mutu ozo déclarer ke naza mokonzi parce que bampaka baza ba témoin. Wana eza eza ordre. Sala ngo, nalobi déclarer sikoyo ke nakomi mokonzi. Sikoyo ekomi na makasi deklare sikoyo nakomi mokonzi eh, eh, bana mboka na nguya oyo epesamela ngai lokola onou na kati ya mboka ya amachama na lelo naye kodeklare ke yo nde omekagu okomi mokonzi ya mboka ya majama Voilà bato baza wana ba témoin eza ba mpaka. Palais royal bazomona azwi pouvoir oyo na signe ya nzete ya bokonzi na loboko. Awa bozomona c'est le roi mokonzi ya mboka Majama. Bino nyonso bino nyonso awa nalobi bien nazali mokonzi. Balobi mosusu te kaka yo bika ntango molai wumela. Eh, sikoyo oza mokonzi naboyi na nga te eh, wana eza, eza mpenza ya yo kende fanda sikoyo na trone onou olobi yango malamu tala ye yo mokonzi nde ya mboka ya majama moto nyonso andima mpe atatola yango ye wana na trone suspense omekagu zala pembeni ya mosika, zala mosika ya trone wana yo lisusu yo esengelaki ozala ya kokufa yo mpe lisusu ozali awa ah oyo likambo nini alobi makambo esalamaka likambo nini esalamaka tomona papa na biso tata na uju yeyo na mokolo yango tozalaka na butu. Na butu wana bato baye na lopango. Voilà tomona ba garde ya mokonzi. Bosala nga mabe te. Eh, nalobi kota na kati. Zonga, sinon nabomi mwana na yo. Sala mbangu. Mokolo yango ezalaka menace. Mokolo yango tata atali ndenge mwana basimba deja likwangola bakata kingo. Ezalaka Uju, mama na ye na tata na ye. Voilà sous la menace ya bambolombolo bauti wapi nani apesi bango ordre. Makambo moko elekaka toyebaka te. Boboma ngai te pardon, boboma ngai te pardon. Nasengi pardon, boboma ngai te, boboma ngai te. Mwana ngai, mwana ngai, mwana ngai. Eh, bakomi kolela mwana ngai. Non! Moto aleli nani wana? Moto aleli nsima batumbi. Nzoka bayaka. Nani yango azolela liwa to nini? Ezalaka ba operation bato bayebaka te ndenge elekaka. Au lieu moto akufa ezalaka nzoka arrangement bayokanaka garde akimisi bango soit disant ke makelele ya koganga moto azalaki frappe nzoka baleka na nzela sima ndako bakimaka bakimaka na na ntango wana bakutani na, na nani wana pardon tika kosala biso mabe te koboma biso te pardon tokosala mabe te. Your Highness. Oh mokonzi. Oh, Her Majesty. Sa Majesté la Reine. But Omenka! Mais Omenka, Son of yo ozali Udekwe. mwana ya Udekwe. If you want to Soki live, olingi kovivre, then follow me. bongo landa ngai. Maloba moke. ADN ye nde moto alo, alobaka boye. Tango alobi moke, bango mpe balobi choix eza te. Bango wana na sima balanda ye. Suspense. Masolo oyo esi eleka. Amemi bango ti na lieu sacre. Esika pouvoir ya ba nzambe elobaka. Tango akomi boye. Bango misato na sima ba kotala. Voilà, c'était sous la menace que babimaka na ndako bakende. Et voilà bamonana na mwasi moko atonda nguya. Do not be afraid. Bino bobanga te. You're safe here. Boza na sécurité awa. Après cela, oyo nyonso eza histoire. Voilà bazo comprendre te ndenge nini Uju akufa te. Tata na ye pe akufa te. Nini esalemaka? Voilà. Voilà monoko ya banzambe, liso ya banzambe. Voilà moto asimbi nguya oyo bango bayebi kotala te mpe komona te. Bazotala ye, asimbi eloko moko, adepose liboso. Asali nini? Adaku auti kosala sacrifice ya monene kuna mpe mpo tokoka kokweisa nguya wana azosala na sacrifice biso mpe ezosenga makila ya moto etanga. Ah bon? Voilà, aye ko comprendre que faire. Moko na bino awa esengeli afuta talo, a payer le prix. Moko na bango nani yango? Ngai te, yo te. Makila ya vierge ekoki kozala jamais utilisé mpo na sacrifice oyo. Soki esengeli to sacrifier yango, esengeli vierge moko nde a guide combat oyo mpo combat oyo elongama. Ngai nakopesa bomoi na ngai te. Mama pa boyi. Jamais yo, yo te, yo te, yo te. Yo nde moto ozali le roi à venir. Oza proclamé roi. Soki yo okufi nani akobatela libota peuple na nsima. Kanisa. Ikoro amoni amoni ke vie ya moto moko awa eza nango mpenza dine ya kopesama na sacrifice. Soki eza bongo pesa ngai, ngai nakufa na ngai nazala sacrifié. Mais promettre Promise nga, me that you will not promettre fail nga me ke yo kosala ndenge and nazosenga the people of ke mpo na Amajama likambo ya bana whose blood will mboka be ya shed Ajama to redeem our esengeli people makila from the terror etanga of mpo Adako. na korachete mboka na maboko ya la tigresse Adako. Nayoki yo, I promise. na promettre yo mpe I will not. jamais nakoki I promise you. kodecevoir yo. Voilà mama asali sacrifice moko na bango amiponi, soki nakokufa tika makila na ngai eya koluka ete peuple moko ebika, peuple oyo oyo baza kokufa lelo likolo ya la tigresse Omekagu. I'm ready. Naza prête. Ye wana ndimi malamu ngai nakufa mpo bakoka kokombattre nguya moko eza kobundisa bango. Mama na Uju nde akufa boye toyebaka te, akufa sacrifice pour mpo na juste cause, mpo na cause ya peuple ebika. My ancestors. Alobi o oh, banzambe ya mabele na biso mpe ya bakoko, sacrifice yango oyo moto amipesi ye wana na sacrifice. Voilà, aziki na moto. Help me. Cérémonie esalemi yango nde kopesa makoki Collect the ancient. bakoka kobunda contre force oyo ekoya kokombattre bango. Voilà Uju, nzoka revêtement de puissance yango ewutaka mokolo yango akoma revêti na puissance oyo ezobalula ye akomaka ata dragon. Voilà ba procédure ndenge elekaka. Bazwi ye na molimo. Voilà concentration na kati ya nzungu. Batokisa ba, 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 batokisa moto na nzungu. Ah, nzoka awuta mosika. Nzoka ba formule ebele ekotaka mpo ye akoka kobunda na molimo contre ba force wana toyebi. With your power and might, that men may marvel at your awesome. Voilà esika nde babongamaka mpo ba combattre la tigresse. Go back to the king. You'll be safe there. Alobi Omenka, papa na ngai yozonga, kende nzela na yo eza na sécurité. Ah, voilà libota ekabwani, mwana mwasi atikali, mama akufi, papa azongi. Après cela, Uju na tata na ye bayaki mokolo wana. Omenka, Omenka, this is a symbol. oyo ezali elembo ya bokonzi, Take zwa yango, the true symbol of ezali vrai symbole ya autorité. Go and lead Kende the people. mpe kamba libota, kamba peuple na yo. And what happens to you? Sikoyo nini ekoyela yo na nsima? Gods. Banzambe The gods who take Bazambe. care of their servants. bayebi ndenge bakozwa likambo ya servante na bango. Go, Yo kende, Omenka. Omenka, Go and lead kende your people. mpe kamba bana mboka. Go, Omenka. Kende Omenka. Boye nde makambo esalemaka. Elembo wana yango eluka bato batangisa makila. Ah. Lies! Lokuta! O ngai nde omeka kuna naza nde mokonzi awa. Nalobi ye, naza na elembo ya mokonzi na maboko na ngai. Ah bon? Ndo elembo mosusu eza ya faux. Elembo mosusu eza ya solo. Nzoka photocopie eza original te. Bato mpe baza pembeni bampaka babandi koloba deja. Bika ntango molai. Réaction! What I have. Nzoka yango oyo nazali awa na loboko na vrai symbole ya autorité ya bokonzi. Nzoka mokonzi aponamaka na banzambe yeyo. Banzambe mabele bakosaka bango te. Nzoka bazalaki na ntango na bango balobaka. Nzoka banzambe mabele bakangaki monoko pamba te. Et voilà baye nyonso bazalaki ba traître. Ba utiliser banguya na bango mpo babebisa mboka. Ba utiliser banguya na bango mpo baboma ba innocent. Mpo ba protéger mokonzi oyo azozwa pouvoir na lokoso. Ba complice ya mokonzi oyo ya lokuta bango mpe bakozwa etumbu. Omeka Agu na baye nyonso baza nsima na ye, lelo ekomi jugement. Oyo nde jugement. Tala jugement likolo na bango. Nani akobika? Banzamba mabele nzoka bakosaka bango te. Balandeli bato nyonso balobaki lokuta mpe bakosi mboka mpo bazwa bokonzi. O oh, banzambe baza sage, o oh, banzambe bakumisama. Lelo seremoni sikoyo esengami basala mpo na mokonzi. Onowu nde moto aza moto azwaka liloba. Omenka. Tata na Uju Omenka na elembo ya bokonzi na maboko aye sikoyo kovanda, totala reaction. Wumela ntango molai, wumela igwe. Voilà mokonzi oyo banzambe baponi nde yeyo. Voilà kimia nsima ekoti mboka pe ekobosana jamais lisolo oyo. Et voilà bandeko Omekagu tigresse ya mboka abunga akufaka kaka na trône. Trône oyo alukaki na makasi nzoka ezalaki trône banzamba mabele nde basalelaka. Hey! Merci et à la prochaine. Film na biso nde esuki awa. Nzambe apambola bino awa bolandaki film na biso. Ezalaki wa, ya wa bino Didier Parfait sans défaut sans tâche.